Azalaki initie epa na biso, donc asisaki initiation te, initiation na ye te. Azwi mwa biloko ya mike mike nde yango eyaki kosalela. Topesi yo lien ancestral, osalela. Ntango napesi yo lien ancestral, omosalela yango nde nsima so respecte baprincipe te, basubstance ou bacirconstance nde ebongo kokweyela yo. Babikeko wana eza babisinsu, babilemba na biso à partir ya santuele. Donc eza eloko te. Cercueil oyo bomonaki eza cercueil magique, esalaka production. Production nango, lien ancestral nango eza na bikeko wana. Fo asala yango. So asambeli na bikeko wana nde bakosala mécanisme pour que baproduire cercueil magique wana, ebana koservir eloko nyonso bakosengela. Si bazorespecte baprincipe te, biso kisi na biso esengaka makila te, elinga mpe te bato bakufa te. Mais ntango orespecte baprincipe te, bakoko baze ya kosilika. Yango naye koretranche yango mpona likama ekoya susu te na bamaître mosusu wana bazwaki bakisi epa na biso. Kisi na bino sikoyo esengaka nini? Respecte baprincipe, kokuma mwasi ya règle te. Principe yango wana kaka na condition. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabone partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo, kosabone. Na RDC. Ave Maria. C'est Joao TV. Comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, YouTube tomoni bachaîne ya YouTube, YouTube RDC International ekangi toke. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu kosabone awa? Yeah, well, this is your channel. We try to segment with the rest of the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International, mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International, mama RDC International. Merveille à tous, bienvenue chez RDC International. Bato nyonso balinga Moribo la belle 50 nga mpe balinga bino mingi. Merci beaucoup na ndenge bozo s'abonner na RDC International. Toza naka tosabonner ndenge ekendaka. Un grand merci à toi Eliezer bébé de la presse. Pourquoi pas maman chérie Guest Kembi, joyeux anniversaire maman. Pourquoi pas Clarisse Makoka balobi grande sœur chérie, maman ba triple babi mwasi Nzambe. Merci beaucoup na bato nyonso bozosabonner na RDC International. Lelo toza na moko ya bamaître na biso, maître spirituel, maître Adela 3600 fois maître. Tomeka mpe kodéveloppe na ye par rapport à accident esalamaki. Tomonaki bandeko basi mibale, Stela akufi, moko balobi abiki, me babi ye moto apesaka bango bakisi wana asepe na comportement na ye te. Yango tomeka mpe kosolola na ye, toyeba mwa lisolo yango. Mitera champagne so mpe eza ye, so mpe eza ye te, toyoka yango apa. Maître, rapidement je dis bonjour. Oui, bonjour. Maître, obangisanga pardon, bachapeau yango bokende nango bongo. Nakobanga pourquoi? Kobanga te, oza na ngai, kobanga eloko te, mpe eloko moko mpe te osalamela yo. Maître, yo mpo boza Brazzaville a na Congo, sikoyo esani? Na Congo nayaki koretranche bato nyonso baya kozwa bakisi epa na biso à partir ya Brazzaville na niveau ya Sibiti. Yango nde nayaki koretranche, comme nayaki koretire yango, bakisi nyonso oyo bato basalelaka awa na Congo, babengango tanga maître Congo Central, tanga maître ya boye Congo Central. Kisi ezalaka te, kisi ezalaka à partir ya Brazzaville. Retire yango par rapport à quoi? Baosalela yango bien te? Ah, par rapport bazo respecte baprincipe te oyo tozopesa bango. Yango nde naya koretire yango. Donc na ye uniquement mpona koretire balien ancestral nyonso bazoyepa na biso. Kobenga mpe kobetela biso lisolo ya Mitterrand Champagne. Aza maître to azwaka bakisi papi? Azalaki initie epa na biso. Donc asisaki initiation te, initiation na ye te. Azwi mwa biloko ya mike mike nde yango eyaki kosalela. Topesi yo lien ancestral, osalela. Ntango napesi yo lien ancestral, omosalela yango nde nsima so respecte baprincipe te, basubstance ou bacirconstance nde ebongo kokweyela yo, c'est ça. Conséquence ekweyeli, arespectaki te? Oui, arespecte baprincipe te oyo topesa ye na banorme, arespecte yango te. Yango naya koretranche bakisi na bango nyonso ya bamaître nyonso, mpona 3600 fois maître naza kodépasse tous les maîtres wana na mosala. Naza nde lolenge wana, naye koretranche bakisi nango nyonso ya mike mike wana baya kozwa epa na biso, c'est ça. Apesaki kisi ya mabe, okoma yo koboma bato bongo, fia bato aperdre vie na ye moko abeki. Sikoyo babikeko bamona na kati, bopesaki asacrifie bato to ndenge? Non, babikeko wana eza babisinsu, babilemba na biso à partir ya santuele. Donc eza eloko te. Cercueil oyo bomonaki Eza cercueil magique, esalaka production. Production nango, lien ancestral nango eza na bikeko wana, fo asala yango. So asambeli na bikeko wana, nde bakosala mécanisme pour que baproduire cercueil magique wana, ebana koservir eloko nyonso bakosengela. C'est ça. Sikobangisanga siko koma ye ekozala kaka ye ki nde atuti bato bongo ya biki moko akufi, omoteke kisi yango mpe yango bopesa yango ya bien te? Non, parce que ye aza protégé. Ntango oyo ozwa kisi epa na ngai, na kosala protection, quelque soit likama moko oyela oyo ezwa yo te. Donc ntango na kati ya motuka batuti bino, oyo otuti bato, bato nyonso bakokufa, me yo obimisa insof, parce que oza na protection ya santo na biso à partir ya Brazzaville, c'est ça. Oza makasi, alongola mpe moto na motuka, ata asali accident, eza esu wana? Non, soki asali prière trois fois, atangi yango, dès que action esalama directement, akolongwa, akolongwa na action wana. Bon, ye alongwaki koma parce que abimisa insof. Abimisa insof comment? Parce que asalaki prière ya sa motema, mais naye koretranche, parce que bazo respecte baprincipe te. Biso kisi biso esengaka makila te, elinga mpe te bato bakufa te, mais ntango orespecte baprincipe te, bakoko baze ya kosilika. Yango naye koretranche yango mpona likama ekoya susu te na bamaître mosusu wana bazwaki bakisi epa na biso. Kisi na bino sikoyo esengaka nini? Respecte baprincipe, kokuma mwasi ya règle te. Principe yango wana kaka na condition. Bon, oyo oyeba nde nini ya moto ya aza maître nde outi oloba, ye oyebi nde nini bato amemi baa na règle? Akoki koyeba te. Initiation nango, ntango oye epa na ngai, oyo epa na biso na niveau ya Brazzaville na Sibiti, fo toconduire yo, oyeba komonaka oyo ezwi ya liboso na oyo ezwi ya nsima na yo. So wana espérance wana azalaki nango nanu te, yango nde esalameli ye bongo. Maître, toza bomona mpe oyo eza nsima na biso. Na nsima na yo, mais naosala mosala te. Koma na découvrir, nazomiyeba. Oyeba yango so bosaleli motu mosala. Ntango oye epa na ngai, naosala mosala, nako reconnaître, mais ngai mo nazomiyeba oyo ngai nazosala lolenge naza boye. Notre spécialité na ezala vraiment? Spécialité na ngai ezali na fortune de pouvoir, na traitement ancestral, parce que na se baza mingi na ancestral, bokoko na biso ya libota. Yango na se baza nango mingi. Même oza na besoin ya, napesaka porte-monnaie magique te, nga napesaka enveloppe magique, enveloppe na yo ou trousse magique, sac no kaka wana naosala lien, emobotela yo mbongo, sac no kaka wana, trousse magique, enveloppe magique. Yango nde ngai napesaka, ou chance ya korecevoir mibali, ou chance ya korecevoir mosala. Même ici oza document te, oza libanda, nakosala lien ancestral, ozwi document, respecteka baprincipe oyo nakopesa yo, ke non, kosala boye te, kozongisa boye te. Soki ozoyokela maître, seke mpe likambo moko okomela yo te. Mais soki ozorespecte maître te, ke osala maître asala mosala, okomi bakanda epa na ye. Ntango ye akosala retour, osala okoma mpo maître aza protégé, ekozwa te, mais kozwa nde yo. Ekozwa esa ndeti eza bainconvénient, kobela mpe motu, mambo esimba te. Oui, kutu vombe kutu okufa noki, obela liboma, esala osoni na miso ya bato. Vome to bomoka mbala moko, okufi na yo ke obela. Tika boye. Po liboma esala soni, ke tala mwa mwasi wana alukaki se pas maître Adela, abeli liboma, esala ndeni? Maître, oyebisanga te mpo boma bato? Oui, koboma c'est facile na oyo azo comprendre te makambo oyo ayekoluka epa na ngai. Yango nde nakosala bongo, oyo kobela mpe liboma epo nakelo mawa, mais naosala yango te pour ke na intimine yo mpo obanga ngai. Non, ce n'est pas ça, ou bato babanga ngai, mais eza mosala oyo ngai nasalaka. Biki bato mosusu balingaka bango osala bamaître te, babiki bamaître balia bango bambongo, bakosala na bango mpo bamimi bamaître mpe bamimi ebele ya bafaux. Siko est ce que eloko nini eprouve bato ke mambo oloba eza ya solo, soki motu ma ye abi te, maître asalelanga boye? Eloko oyo na koprouve bato, bamaître oyo, d'abord nazongi na sujet na yo, bamaître oyo baliaka bato bambongo, yebake bango nde baye kozwa bafortune eprouve mpa na biso mpo basala biloko ya mike mike, mais moyen aza na capacité ya kosala lien ancestral, moto azwa oyo azoluka epa na ye eza te. Mais nakopesa mwa démonstration moko ya moke, osali yango, bato mpe bakamwa oyo obimi maître. Lokola nga boye, nasala so démonstration te, esikali kaka nasala émission moko, nasala démonstration na miti oyo mbeli nakufi, me nakokufa te, naozala kolamuka. Nga fana mona démonstration wana. Démonstration wana nakoreporte yango epa na yo na deuxième émission. Nakosala yango, nakosala yango epa na yo moke na mitubi mbeli, me nakufi te, naza sur place en vie. Nakosala yango, naza prêt, naza prêt kosala yango. Nakobanga motu te, me nasali yango na miso na yo. Soki yo okima na plateau, okimi, ngai natikali na cameraman nete. So cameraman mpe okende, nayebi te. Maître, wana kanda ondire. Naza na kanda, na kanda makasi par rapport ya bato bazobakisa epai na biso, bazorespecte baprincipe te, bazobenga bamaître. Ngai mpe naobenga bamaître, parce que oyo asala bosolo azoyebana te. Kisi oyo moto aya koluka epa moto azosalela yango, eseziraka te. Moto abotamaka na kisi ancestral ya libota na bango, ye nde kisi esalamelaka ye. Parce que eza lien. Donc ndenge moko na moto na pungu na bongo ya famille, biso siko fortune de pouvoir biso eza mpona kosalisa bato okosunga, c'est ça. Moto okame mpe kisi te, amonaka alala na ndako ebetise yango wana mpe moye eloko ya malamu esalama eza te. Non, ebe tosalelaka babangaka makasi. Ata ozobanga so oyepa na ngai nasolo kisi moko ya maleye maleye mpo comprendre, nakofaire expliquer yo d'abord spécialité na ngai na capacité ya niveau ya spiritualité oyo ngai naza nango. Na faire expliquer na badisponibilité ya mosala. Soki oaccepte, tobandi mosala yango. So accepte te, okei. Ebele babenganga maître na poso no boye, abengi mpe asali eloko moko te. Mais naza na besoin mbongo ya client te, nasengaka récompense epai moto. Osenga na mbongo te, osala na mosala. Récompense kanga nasengaka epai moto. Donc dès que nasala mosala, récompense kaka ngai nakosenga yo. Maître, osali deya combien de temps mosala oyo? Nasali yango 10 ans. Obénéficie nini? Na bénéficie lolenge naosala mosala, bénéfice na biso ezali fortune de pouvoir ndenge emataka. So nasali 100 personnes mosala na monde wana, na monde spirituel, so asali 100 personnes mosala, fortune de pouvoir ezomata, mayele ezose multiplier. Yango wana bénéfice na ngai. Ozwa bachance ya bato te mpo ozongo okabolela yango so moto mosusu. Nga motu tobenga na mpe portemonnaie magique, siko chance nini ongo na kozwa yo susu? Mosusu bazwaka ya yo mpe ake azwika ndambo na bakisa ngo bamaître mosusu afu. Non, nakozwa yango te. So nafula yo chance oza nango kaka na augmente yango, nafuli yo omozwa mibali ya bien, bazopesa yo mbongo. Ozwa mibali ya bien lelo, bongo lobi nango esila te? Lobi te, kosila te. Ntango ozwa mobali moko asaisir yo na bafille oyo basalaka vie, oyo bafille oyo basalaka vie te, oza na libala mais libala yango eza bien te, oza na besoin kozwa mobali moko apesaka yo mbongo ou ozala à l'aise, na kosalela yo, nakokanga mpe mobali na yo wana apeka mbongo te, amopesa mbongo mbala moko. Ezwaka temps. Ezwaka temps te. Solution na ngai ya likambo na ngai eza dans 48 heures. Ya makambo oyo ngai nasalaka, dans 48 heures solution. Donc soki obenga lelo, lelo toza quel jour? C'est vendredi. Lelo toza vendredi, samedi, dimanche ozwi solution. Oh maître, tika biso. Bato baza mposa bakutana maître, asala mpo makambo, okopesa bango numéro na te? Oui, numéro ezali. Numéro na ngai eza plus 243 89 880 23 39, plus 243 89 880 23 39. Numéro na ngai eza na roaming ata na Brazzaville esalaka. Numéro eza roaming ata naza na Brazzaville esalaka. Moto nyonso abenga ngai, yebaki oza desi te. Dans 48 oza solution. Bayebaki maître Adela aza sur place na Kinshasa, naye koretranche bakisa mike mike oyo bango baza nango, oyo baya kozwa epa na biso na niveau ya sibiti. Ata bakimiki, naza mona Congo Central, oza mona Congo Central bien sûr, mais kisa Congo Central etravaillaka te. Ondeye bino ya bino mpe bato ya milimo boza bwaka mpe bajeton mpo namoni obeta mwa se te kota Congo Central wana maître moko kuna boyokana. Non, naza na maître, nga naza na maître moko te. Kutu nandimaka siko nani oyo nga nakoyokana na ye te. Naza na motu moko te oyo nga nandimaka. Nakoboya Congo Central te parce que natangi na Congo Central na niveau Inga, natangi na Inga, nasisi baétude yanga nyonso kuna ntima moko avant kufa nde babenga, nazongi Brazzaville, nakozwa pouvoir ancestral. Donc baétude nyonso oyo nasali, nasalelaka yango te, nasalelaka ancestral na biso ya libota, c'est ça. Okoyebisa Mitterrand Champagne nini? Bon, naza eloko koyebisa ye te, sauf ke ayeba kaka kendaki koretranche fortune de pouvoir oyo aza na azongisi te. Oh, ye koyebaka nga nalongoli yango. Abino bolongolaka na ndenge nalongoli yango na spiritualité, koyeba te. Osali mabe, aza posa nango. Non, soki azalaki na posa yango, vertige wana taka ndenge akumba bomi na moto. Non, soki ke respecte, dès que respecte baprincipe te, yango nini naya koretire balien wana. Même epa na ye kaka te, baza ebele, nakotanga bakombo te, me bakosutaka bakisi na bango ezosala te, mpe basolution oyo bamopesa bato moi bape bato basolution eza te. Nga napesaka solution dans 48 heures. Naza ni maître à démonstration ni maître ya kointimine, mais nasalaka mosala. Donc bango basala démonstration, ndenge mona yango basala baventure. Démonstration ezaka eloko te. Nakopesa yango mpe yo osali yango, napesi yoka lien ya prière, osali yango, omosalela yango mpe yo, c'est facile mpo osala yango. Napesa yo ta moko. Ekopesanga te. Eh papa, nosango ndenge nga na mwana Nzambe na chrétien. Donc ndenge mpe naza boye, motu nyonso aza besoin kosomba démonstration, abenga nga na mapesa ye, naoteka badémonstration. Cameraman biso aswag na aza benga koma osala badémonstration, opesi asali. Akoma maître te, mosalaka badémonstration mpona intimina konoka bato, napesa osalaka no yango. Travailla mpe bajoueur, bamaître, bacatcher. Nyonso nasalaka, bayarke nyonso bayaki epa na nga, nasalaka misala, bacatcher nyonso bayaki epa na nga, nasalaka misala. Natangaka bakombo te parce que eza mosala na ngai. Nakobese te kino mobali na yo akozwa kisi epa na ngai, osala bien te, olinga mpe soki osala émission na ngai te, okima nga mbala moko. Ok, ça va, merci, c'est ça vraiment. Merci beaucoup. Na biso to retenir une émission touti osala mpo tokomi na biso na suka émission. Mwa message na bato balandi. Message kana kopesa oyo nyonso aza na besoin kocontacte ngai, ayebaki akozwa solution automatiquement da 48 heures, akozala desi te. Nazo rassure bango, solution da 48 heures. Soki ozalaki desi, na préféré mingi ko tozwa misala oyo bamaître balembani maka misala oyo ye asali, akoki yango te. Yango naza na mposa nazwa mpona nalongole mwa soni wana mpona bato wana bazwa basolution. C'est ça vraiment. Voilà, maître, tokomi na biso na suka. Yo dobwaka no bato te. Topesa mbote te, napesa nani mbote? Lobaki yo naopesa mbote to sur place. Nakoremercie kaka ntumu koko oyo ngai apesa ngai makambo oyo nasalelaka ye. Kaka nakoremercie, napesi ye mbote à partir ya cimetière, à partir ya Sibiti. Napesi ye mbote, aza kuna avandi. Na moto akopesa mbote te. Merci maître, tokomi na biso na suka émission. Yo opesa no bato mbote te. Merci beaucoup na bato bauti olanda maître oyo aza aposa na ye. Numéro yango wana déjà buti opesa biso. Merci beaucoup na babole na biso nyonso RDC International. Merci beaucoup à ma chérie Gaz Kebi, merci beaucoup mon boss ya Willy Mouchet Code Mondial wana, mon vieux nanga. Merci beaucoup Tandra Silibinga la sirène, mwana moluba. Merci beaucoup na bato nyonso bolanda biso. Tokotema nsima, bye bye.